misato eza ya kokokana. Lisola liboso eza ya couple moko na France. Alors couple wana baza na mbutu mbutu na minute oyo. Baza na mbutu mbutu te po mwasi a tricha ki mobali, to mobali a trompa ki mwasi na ete. Et l'oré bomi bango eza lokoso ya mbongo. Loko na nzamba sunga bango bazwa mikanda. Bayo kana mwasi na mobali, bana o bazo robota. Bate ki la rabatu. C'est-à-dire, mwasi so razu zemi, aluki moutou moura pesi mwa 4000, mwa 5000, bato ba ba sans papi bana mikanda te. So roye na mwa 3000, mwa 4000, tan ya robota yo kei a prezante, oke deklari, a memi oke deklari mwa nan la komi na prezans na ye moko. Alors, Yambala Oyo, moi si a déclaré qui a même qui moutou, a zu mbongo li yemoko, et était moutou moutou. Mobala tomboki, mobala lobi, ce qui bongote, na robimi sa vérité. Bandeko, maka msusu, toujours vivre na potoyo, bino bat boulandaranga. Mais il théâtre. La vie est belle. Vraiment, qu'est-ce qui se passe dans la communauté Nabiso? Je vous attends de vous expliquer. Je vous attends de vous comprendre. Donc, moi, c'est dans mon bali. Bango déjà, bana basi ba pesa ba mikanda, ba jala mikanda. Ba komina 6. Moi si a otu bouta 6e. Donc, de bana bana 6 bongo, mbala deklara ka de. Donc, ba koma si na 10. Landa miwana. Moi si moutou, na, moi sa de, sa de ba yokana, so wo deklare ba luki moutou, waza sans papier, a ya pesa bango 3000, 5000. Balobi mingi bazwaka ba 5000 €. Oye na 5000 €, ye tonga robota. Aka lobi papa mwana yeyo, aka lobi na komine, papa mwana yeyo. Na komine yango ba rotenga loba papa combien? Ekoma business, ekoma kop. Sugo ya mbaloyo. Bande kobosa makambo. Mosa soki mbongo tu. Ozoteka mwana epa ya tata inkoni, oyebi? Eta dama tata wana. Mosi pa lobi lobo eza kutuma na ndakunga. Mutu eza ya kupela. Waneza dossier à l'ibosso. Somo. Bande konanga bozola na. Ozo zwa bazemi. Eh, tibo koma na bana combien? Congolais lokoso pe boko ke sala te. Dossier à mibale. Loba papa. To chama ko mokesi. Ya mwasi, alobi nanga clairement. A betenga li solo na esala ki nga pasi pe ma walobi. Ye mobala bengi sa ki ye na poto. A bengi sa kaya na poto. Ye chanpe. A ye na banzela na kote la ki a komi pe France. Me mobali wana tika la omeme na komunite. Po aluka sa ele ba demacha zwa mukanda. A lobi avani na mobali ba nebele. Oh. Ya zara na papiete na France wana. Loko la pe abota ki na mobala ngote. Asoka azu papier ko. Mbala ko sare ka azu sala ba démarche, ndo ka mbala sara ba démarche te. Bande. Ti e ko mala niveau. Na minute u ba kabwana. Ah mbala na faza mu yombe. Ba panze sango ma bebele bele. Ya misat. Nde ko msusu pe ya mwasi. Ya botana mbali. Abotana mobali. Mais mobali a déclaré mwana te. Oh. Mobali a déclaré mwana te. Et qu'on considère mobali a eu un problème moko. Mobali a se retrouvé dans le pays moko tout temps à Kombote. Mobali a eu salé si ko ba menace. Mobali a eu salé mukanda te. A eu salé ba menace. Non pas pour y a déclaré mwana. Mais pour apaiser la connexion, na muto a déclaré moi comme ça, bon, on va le permettre, y a Zonga,
akoko kota lisusu Europe. Tuzana na trois sujets. Ah barifula ki. Dossier liboso libala eke mbutu mbutu. Non pas mobali a trompé moi si tout moi ça trompé mobali. Eza mongo ya rote kabana. Tadi ngani na la mosi na ndaku boye. Dengi tu wana bana boye. Tolobino, mama, biso tuza jana mikanda. Kifoto sunga bandeko baza la mikanda te. Ko sunga bango wati. Kande lo koso. O sunga na semi. Semi yomoro mobali ozo cha. Mais ozo deklare te soki mwa na botami ozo keko deklare mwa na na community. Tata mwa. Luki mutu. Wazana mukandate, mutu wana ye na 5000, 6000, babi parfois tiba 7000, ba 8000 euros pe. Bande ko bosa la ngote na lisolo. Inde, inde. Ezate na mfu mboi ba ozo na yele ba tesa la. Bani bazo tolera mo. Bo, via bana, ona bo ocha mo ndenge nini. E komi lo roi business. Non, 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 non. Bande. Ya wana ba kriminelle bazo komi bile na poto. Mwana kezo komba tata mususu. Oyebite komba tata wana soke uti na famille nini. Baba lieni yeza na komba mwana wana. Eh, papa. Mungu wa moti suka wapi defo. Pe asona matiki nyonso ba bijou. Mungu tika nyonso. Mungu isi laka. Se sa papa. Ope sipe mutu mukanda eza mabete. Te, azwa mukanda na ndenge na e. Ah, etu. Likambo de tu usala mwobole. Pita. Bana wana. Et vous comme la biso problème ou pas? Bah non, on a plus bah héritage à tata na bangote. Et là qui mbutu mbutu ya rosarana. Boye barate bino ba mama bazuba. Mobali wazana nda ko sozana bi ba bien. Bana wana. Donc mobala le biso ki mwa sa bimisi mbongo dom. So ki mbongo e monanité. So ki mbongo e monanité. Mama ikocha bana désordre tant ba rokola. Ba okanza ba bote mina batate bele. Koloba ki yende papa mwana. Comme ça, basa la teste ADN. Moi si pe, mbongo pe, asa liya ki ango kyo. Aïe. Moi si pa lobi, soko roze la te, touro e koya, yoro liya yo moko. Don, asa liya la ba na 6. Je ne sais pas, na ebite, touzo vivre na monde nini. Ni ki alemba. Na bandeli li sou, seza ma bete. Seza ma be, papa. Mais tout ça l'amour consommer un modèle ou on a été jamais ils ont ma bé ma case d'abord ils ont y bal l'état ils ont les soumis et puis état d'âme ya mobali wana européen sa combo mi balé kandé mais ni robot le bâti qui n'a pas le bali cola tata so lingo landé mo bimbo ke luka na Facebook baza pe ba nanga mais officiellement baza ba na papa ou ba déclara oh. Moi, ça n'a pas ça pour mon canda, ba n'a pas ça pour mes canda. Et puis, bah, zoppe, bah, comba, bah, tata, ouais. Toujours, bah, risque, mingi, bisou, bah, tout le monde. Bah, risque, bah, zoba. N'a pas tout, bah, toi, comme, tina, niveau. Eh! Yaya, et bisou, ma petit frère, n'a eke. Nézawana. Il faut tchanga zemi. Il faut tchanga zemi, po. Son aboti, o de karemona. Son balbite, c'est aussi, bah, donc. Et comme, ma. Eh! Les qui sont à l'hôpital, ils ont des spermatozoïdes, ils ont injecté en haut. Et pas grande sœur, le roi a bien ça qui m'a demandé ça. C'est la réalité, c'est la photo. Au de la moto. Les balles, moto, moto, les colos, il y a le coso, il y a le mongo. Mais quand je suis tombé au salon, il faut me faire la robe, mais tant au salon, les cambo, tu as dit d'accord, moi c'est un mobile. Mais t'es bien compréhension, basse le coso, vous aurez pas ma balle en dégaine, basse le coso, basse bien basse tout là. Ils ont passé ma balle. Ils ont passé ma balle. Vous aurez ma balle en dégaine. On a idée, on a un peu de temps, on a un foyer. Non, pas pour nous amuser. Ce qui permet au mal, il y a une idée, il y a une idée, bon, t'as un n'est pas loupé, il y a un bon. Bah non, bobo, t'es ici, si. Tu vas t'attaquer 4. Maman. C'est 100% par couple aux ans à Poto. Tant que le bar à Poto, tout ça à France, Belgique, Suisse, par-ci par-là. Angleterre, dans le système. Bisous, tu bima déjà dans l'Europe. Moi, la Libosso, yaye. Les quatre bananes,
bazuela bango mungu sadi soyi lelo bako mo tout à tolo eto stonga banda kuna gisasa ala lupango na gisasa omoni eza bambonga batu bazwa obane karabana wana bambonga masu bozo muna ba risque wana tala na bambonga ka avwa normal ka bambonga tu bezwa a ayibo ke sumba banda ku senta kuna gisasa nani kutana bini ni yipi ubali alaki na mukanda ya liku kuma alaki vwape na dokite mwasi mubala cheye zemi bakomi koluka mubali kwa kudeklare mwana wana waza belge tu waza waza belge te wana basala ka mwosu vwa basala ka mwosu wana eza ka mwosu wana eza nango problemi te wana vwa emasi wana eza ka mwosu wana eza problemi te pa binon bali mwana mukanda te poto oyu yana ba realite me mwoto azo deklare mwana te za mwana mutamalamu batu mwana miziki peza na aktualite c'est le abimis album la vie belle héritier qui met un concert en Espagne j'ai une invitation à Fali Poupa la vie belle faut le bel avant Kambou en paix et ça la Makambou plus important qui Makambou en musique si ma famille maman musique merci papa donc ça là où ils appellent mon témoin le pot dans un peu maté batte belle balinina comme ça la paix banalise maman musique la vanda rana le bel et papa son zamati yo ça la Makambou famille sous bassement des affamés papa biso tout au sala kama kama héritier beta kaka nga na za mingi mingi ezo problème tain côté ba réalité ali mo mbongo na en Espagne ya diaspora tout la poto aza ne pe mo na mala mo héritier bandeko nani nda déclara bana na yo ndoki papa ndoki donc ozaka na mosi na ndako okoso e kongole lokoso koyiba bokoka suke bokono teka bana bana bozobota bazwa ka bakongo ya bapapa msusu sadi yo moko lokola bosala mariage na kata ndako pe bozana babe na ngondo ki livre ce qui parcelle bana bakombo chimanga yo ozo trouva ngo normal chimanga na kata ndako azakuna Kanyama aza kuna na kacha ndako. Simbiliki aza na kacha ndako. Tuko mbana no tango bakokola. Bazwa nini babandeni ibi boza na komba papa te. Yo bandolo bana bango za papa na bango tandis que boza kombo morote ya mboka. Bandeko. Makambo msusu tango bozo sala kango. Yo mbonga ngoti wapi. Toko kiko zalaka. Le coso ya mbongo tina ba niveau. Ah non, papa, vous en avez raison. Le coso. Moi, c'est allié. Y a moi, tchè ma kelele. Posiko, moi, c'est allié. Y a moi, tchè ma kelele. Yepe, moi, j'en azape moibi. Ah. Bon, y'a mené na mobile, no bien. Bon, vous liez à mon dengeni. En quelque sorte, ou l'on. Moi, si soit comme une azemi, y'a moi, comme mobile. Mobile, d'y'a qu'en a ou l'ouka copie, y'a battu basana mikana. Y'a, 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 mumie madame a commis sous la zemi dans mouta mon ali na 7000 macha kitoko non madame a française on a française papa 7000 ou 8000 et comme un couple on a mis dans le couple moi des autres mama ok n'y a pas koufa na mbet hôpital yo quand si n'a pouta na poto ma koufa na kushimate ata ba bota kango komi ni pondezi je ne sais pas. Je ne sais pas ce combo. 7000 ça. Attendez, pour nous, on a 70 000. Je ne sais pas ce combo. Je ne sais Thierry le commando, depuis Danemark. Combattant solo, solo Thierry le commando. Depuis Danemark. Il y a dans la ville à Sles, Thierry le commando. La ville Nini, na Sles. Yo soyo pe stress. Oza na mboka ni papa. Bana yo soyo na Denmark na Sles. Yo moko papa kuma commissionnaire. Foti na to za ba na kombo na uti. Yo papa kuma kalombo. Mwana Sles. Mujinga. O koto yo kilombo. O koto chilombo. O koto yo. Est-ce que c'est normal? O koto yo boy. Est-ce que c'est normal? Mwana mususa bimi kuna. Kamene. Oboti kuna. Eza baba ka mususu. Raisi. Oboti kuna. Beta ngume mususu. Kanyama. Oboti kuna.
T'as la famille des autres. Banana, banana, combo. Dans le lobby, encore une fois. Banana, combo, yoko, ba politicien. Banana, combo, simba, mon bala dans la papieté. Moi, je suis pas dans la doquité. Ah. Mais mon bala, il y a dans la papieté. Ache, moi, je suis pas dans la papieté. Ache, zemi. Zéha. Si bon, yo, mon bala, aux autres. Eh, papa, na moi, y'a pas couple, mon ra bongo. Moi, ça, c'est un mois, ça, je me cadre. Moi, il me repère sa bête. Yo, mon tout coûte sa mate. Yo, mon tout toléra bêtise. Yo, mon tout acceptable. Zoba. Zoba. Mon balle, ou à son. J'ai bien mal à quitter. Let's n'a pas de tunga mouna de carabango. Mais oui, papa, c'est comme ça. Permettez le quoi là. Jamais. Jour, nous souffrons dans n'a blague. Massa, la mazouba, y'a. Y'a nan la massa mou, boya, y'a la 10 000. Natale, boye. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Dernièrement, ah, Marmali Kelimbe Zalakiawa. La paix m'a toujours paix maté. Marmama Kelimba, wa. Ça dit, oh, ma Kelimba, moi, la France, ou rien à Batumi Balé, yo lié, ma paix sur 5 000, ma paix sur 9 000. Kindoki, Bazui et Panzani, Bamba, mi. Y'a si mon sinama. Coco tate, papa. Na kotate. Ça qui. N'a pas de mon keboué. Famille n'a pas la Danemark. Oh. Maman. Balé qui n'a pas si. Ma camarade, y'a ma kin, ma mort à la France. Ah, on a pas de bonnes dames. On a mis des personnes débrouillées. Oh. Mais t'as là les lots, leur mot au cabéco. Oh, mais nanio. Oh, t'es. Maman, les kin, ma zanani, on sera 100 000. Oh, t'es. On m'a dit que ma kin, oh, t'es. Ah, t'es. On a bombé. Mais yibi. Vie, oh, yo. Sourosa, mouté, ma moto, moto. Ah. Et soukélo, ma bé. La pote, oh, yo. Mbongo si la rate. Mbongo moutou mdalouka. Mbongo yoka. Papa merci. Nan la roupe sa bande gobele conseil. Bamoula ranga mabe. Kole mbate. Onwa la poto. Continue ka opye mbongo conseil. Epsa ama sa mbongo mbese tala. Eza mabe te. O linga raba artiste na ou soute na raba mo. Faut pas tout ça la raba inverse ama solo. Moi la poto, yo za moi la poto. O salaga o simba ba 2000 ou beta ba kayou ma ba bele bele. O koki jamais rotika kayou na opo artiste mo musicien ye. Yo ki ba musala o ezo pe so mbongo. Po yo la ndaga na sima ko tsa ko ba mado, ko ke na rabita mbola tambola e simba te. Na bi senga bo moni nga bo. Na mtu mo. Mais le lota msu na tambola na ba wera na ba jibe. Nazarapeta msuna bafali. Bavyako. Sadi,
mon apôtre Rosamou calapé à musicien t'es mais bisous d'habits c'est un peu moni pourtant ils ont changé maman on les a changé d'habits on a 2000 ans toi ma musicien bah ouais y a ma bête ma concert ma président d'orchestre bah moi bah on joue bah mon hôtel bah foutre la bombe hôtel bah musicien voilà là na bah na bah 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 connaissance bah pivier bah master voilà là là bah salon. Il y a un peu de tcha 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 tcha. Et comment dire, yo, yé, mon musicien, yé, yo, le roman, le camisa, cabelo, moi, 10, moi, 20. J'ai changé. Nabsi, d'abus, c'est un moning à son dans la bémission chronique. Nan, le loba. Papa, on a la sous émission, me souhaiter. Pendant le décor, c'est que, nous allons expliquer, musicien. Voilà. Bande, qu'on a aïe, merci, papa. Peut-être que ce soit un aïe, le loup. Voilà. Bande konangai ya bolingo na lingi bino mingi. Merci na papa na biso kombo na ye la vie est belle. Merci, merci na famille na ona kati ya Danemark. Voilà. Vraiment bande konanga li solo nde kwa beti isa pasi na mawa. Nazoye bate mbongo yo tozoluka na poto. Tozoluka ona bandenge nyonso me ba conséquences isa pona bana na biso. Na ma solo nyonso nde kwa beti. Bande konangai ba conséquences eko ya kanabana na biso. Bana na biso, bozo mona ke, ah, ndenge nini, bana bazana poto, bana bazo evoluete, boye na boye, bande ko, biso ndon, nyo sonde to ya ka botozana ba lien na biso. Ba lien bo mona ka ya ba maladie héréditaire, bo mona ka ba lien mousousou o ya physique, le kwa ba maladie héréditaire. Oyo spirituel eza ba famille musu ba balakate ba famille mususu baza ba malédiction ba koko na bango ba yibaka baza ba bango fo na famille na bango fo baza ka ba banani ba kuluna ba tebe ba musuno baza ba ma ba koza na ba longue vite ba kombo na bango ba musu ba kombo musu eza na ka ba mantanga elaksi mutale la kana ekaka sombo mantanga matanga ngana lela matanga bamsuba matanga ba donc bamsuba mumpasi bangola ka ba pasi bamsusu ki banani donc bazana ba kombo ya bandenge na ndenge siku yo yo nzamba benir yo obali oyé na poto apesi mukanda ya France au komi française. Mobal n'a pas un séjour naé, bozo bo au sali maman moi formation. Mobal n'a pas formation. Bande konanga, ce n'est pas dit à tout le monde. Na ke il faut ka son bandako. Tout ça n'a pas tôté, ya tout le monde ba mindele ba foute la. Eh, location ba foute la, ba mindele ba vanda, bandako social wana ba vanda ka. Parce que le Congo pona bino ba africain ten. Basala kan wa fako tu ba tun ba noir ba kota na bamboka o biso ba étranger basala kan pro ba yebike na société ba rang social ezali ba to likolo ba to katikati ba to se donc ezope ke ba mindele musube bazaba ba locataire type akufi na epe atiki mokilo azane pe avando futela ndaku na ye ya locataire ya location mais ceux qui na habité congolais yo olingi kaka bino nyoso bosomba bandako. Bino nyoso fo bo lata boy. Bino nyoso fo bo kende gauche. Bino nyoso mu pepe wana buzoba. Yango komi komema bino bandi ko deklare na bana. Yo zana mukanda. Mobali na zana mukanda. Yaya. Oboti bana 6. Ba location familia ya bana wana ezali. Bozo tonda kate. Bo komi pe ko zwa bana na bino zwa ba zemi. Mobali moko deklara ka. Bozo ka bambongo. Bambongo wango 5 mili yaya. 5 mili. Dollars, ce qui livre et
40 000 vues chaque jour. Mais dans ce cas, il y a un bon moment. Et ça va un bon moment, Mike, Mike. On dit que yo si ko yo penza ozo zo ba zemi na yo ti 9 mois pour nos hommes na o kabaye et pa ya famille moko boyebite azui kombo na bango azui makambonyo soto ba malédiction famille wana ba bénédiction famille wana elati mwana siko na katya ndaku mwana na kombo na ye siko bonkomzu boko kola bo vandisi bana bolobi kete ya zo kombo o ezando ya tata kulutu o ezando ya tata leki o ezando ya tata mwasi boko kosa bana ndenge nini bana bakotuna mama yango nga kombo na zwango wapi panga so na olo balabani nga kina muluba me baso comprendre ndenge nga kombo na ngeza ya batabandondo eh ba kongole botika biloko aboyi botika ko créer ba malédiction na ba famille botika ko créer ba ba biloko moko o boko ya kotika ba bombe pa ya bana. Et c'est qui tout côté. Tela siko et puis le koso na biso, tellement le koso e leki, mama ke isiko yo, ko zwa mbongo zemi, alie na yango deja yemoko. Ba futi ye apesi mobalite. Tela problème ekoti na kati ndako. Papa komi koloba kufunda siko mama, ke ba, ba na wana baza yangai, azo kene ko deklara ka mobali mususu. Mais oui, mobali wana za akoko ke kufunda yo, mama bako kanga yo, bako botolo nationalité yo ka tuzo zana nationalité bako retira ngote encore 4 bana et puis ngana zo ebate yo zana mobali na yo bozana komena ko boza les escroquerie na bino yo lingiso ozo escroquer l'état ozo escroquer bana na yo zo pesa bango bako mama be mama okesu ko escroquer lisu mobali na yo moko bozana ne cop eh hey, mama non pas jusque là ba mama botika ko ma solo boyango boyo kasoke kena kisasa ba obenga biso ba mama essence ti. So e komika na kisasa ba mama poto ba mama essence. Bo silika poane. Na biloko bo vraiment bo ba ta kisasa ba na raison. Ba ide moko ka bidon. Eh. E pi ata kutu eh, ba mobali bo za mwasi na mobali bo za mikanda te. Mwasi a tche zemi. Na sina mona couple wana ba le kan emisye pananga. Atye mwa si zemi bien, mwa sa ke deklare mwana. Mwana, siko mwana na ye mama zu mukanda inane, mukande zo mata. Ye siko fu abala mubali. Pa, mo papa wana pona azwa mukanda. Webi ke mama wana bo inaye. Ake bala kope na ya tika kina kisasa. A bengi siye, mubali wana koti, aye loko la musicien na iglizi banda osambela. Alaksipe mubali na yo, mwana kartye na biso, ayemba kabye na koral, boy na boy. Nzoka nye mubali na yo, mwaka bengi siya kote na nzela Marok, Marok, aye, apre, abala garson na sundoli tata mwana. Eh, tata mwana tili lo na Fransa zana mukandate. E pia komi ko pime la papa mwana, wana mwana na ye. Eh, bande kona, mabota la nivwa makambo a boy. Bozo mwana. Ozo mona niveau to meme la makambu biso moko. Bo mona niveau pre bobolo baone eza malédiction ba lokinga boye na boye. Libala mama ane epanzana. Ba komi na mbutu mbutu ba panzana. Siko tala, ozwa divorce. E pia zo bisamo bali kasi zela mwana akola muke na bota mwana 7e wana pe yo koliango yo moko. Membongo wana 6000 wana 7000 bafutaki yo ero mama ochiango wapi. Donc yo kansi yo bando botaka kaka parce que nzamba pesaka mabotaka yo eh tamu sou 7e zemi royal sote obie pe na 7e na mbete hopital okay haleluya amen yo kansi ko bote zanani ko bote zan ndambo ali wat bana no so sumba wana est-ce que zan atan ya opesa bango education o zan atan ya ko chérir bango na lokoso bozozo eh il solo passe eh. Eh, bana poto bo son maïele ko. Tout sala ko. Tout kinde mi sala yaya. Tout bala. Boza mi bal na bino. Boza bozo ke mi sala. Boza sang simbo na bino ensemble. Boza na makamba biente. Bo sepe la nambongo na bino. Bo sepe la nange defa bando sepe la nambongo na e. Eh, te defa opinda pema na kimia. Ondo sepe la nambongo na yo. Ola ta bien. Ola ta ba bijwa ki toko. Plas yon soza oza nambongo na yo. Po sepe la te, po ni bolika vi ya mbulu, ya mbutu mbutu. Tsemba benir bilo bo zwi mikanda, nationalité française. Yaya, oke baby sango ka aboye. O teka teka banana yo ka aboye.
pona 5000 euros 10000 euros eh yaya po somba ndako kelala kuna mkone po choba locataire ah ah bon attendez ça libande on a to suki wana bo choba commentaire bo choba commentaire eh idango bien te bien te penza eh Vraiment, ba gros bisous, ba mbote, belé na bino sou boulandi la danoise, pa ne bandele na loubay, yata ote, mena linga bino mingi, bo sabone, ona na sabonate, o sabone na chaîne nanga, et puis, bande konanga bino nyo sou bo sabona, ke bo zwa ka sou notification te, yaya, fina cloche de notification, fina yango defo, fini première fois, o longo liango, o fini deuxième fois, et les ezongi bande ko bo réactiver yango lisusu na na besoin na bino bolandanga massivement aux vidéo na ngai s'il te plaît partageant on a 5 personnes yo mutu nyo sa zo zo vidéo na ngai partageant on a 5 personnes nzamba opambola yo na mbula oyo biloko nyo so lobaki nzamba sala a okokisango kaka du fait que o partager chaîne ya la danoise nzambe lola Nazoeb Sabino ako pambola yo. A bon attendez sali. De gros bisous. Live together. Ezawana. Boya ebele. Ozolo ka mwasi. Ozolo ka mobali. Yaka. Po na ba diaspora. S'il vous plaît. Oza diaspora na Europe. Amérique du Nord. Canada. Australie. Obengingay. Na 00 44 74 59 62 52 17. Bye bye.